Seigneur, fais avec moi de grandes choses, afin que ceux qui me verront puissent te glorifier à mon sujet. Tous ceux qui sont ressuscités avec Christ, leur vie est cachée dans le lieu céleste. Alléluia! Nul ne tiendra devant moi tant que je vivrai. Je connaîtrai que tu m'aimes si mes ennemis ne triomphent pas de moi. Surtout cela. Nakotatola bolingo na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai na masosaleli nga Nzambe o moko takosala ngo nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te yango nayembeli yo kumama na yo mokonzi na bakonzi. Naekotatola bolingo na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai na masosaleli nga Nzambe moko takosala. Donc nasepeli te na comportement. Ah, papa, yo oyebi ka nde tozala. Et puis problème naza nango yango mbongo ya toilette ti ba vide toilette jusqu'à présent bopesi. Papa, oyebi ka nde tozala, oyebi ka nde tozala. Po makambo wana mpenza. Daye bobenganga bapapa papa wana. Po makambo wana na balabala ata yo moko. Alobi boye yo mpona sola particulier non tokende quelque part na osobela bino taba. Mama eyindaka mabe. Anapelaka anaindaka ye wana na ligne yango te soki bozobeta bino na madame akosala d'accord te na bino. Alors s'il vous plaît, je regarde de gauche à droite kota wana balabala. Moi nalobi boye tokende, s'il vous plaît. Ok, merci, merci, merci mpona koma. Je dis ceci: tokende tokoma wana tokosomba taba na masanga, mais nalobi na bino boye masanga taba oyo tokolia, pas question de parler. Yo oyebi biso toa balisantoke koloba poani. Ça va. Toi, des fois, tu sais pas comme ça, s'il vous plaît. Nga mesana bo nga mesana sono otambola mwa mobali fo nasimba simbaka ye. Mwana mobali ngana mwana na yo. S'il vous plaît. Moi, je suis grand monsieur. Mama, mampatizani. Nazotanda bilamba. Libele ya singo ata yo moko mpenza na mabele vraiment. Hein? Hey, yaya, mpo na nini motema mabe boye? Savo eza ya pasi yaya, ta kutu. Nayebisaka yo tozala moto ya pasi, nayebisaka yo te natindaka yo tokufela mobali mpo yo olobela nga savo eza ya pasi wana ba jeune. Hey, mampata oza mwasi akufa tiko ve. Likambo te mama, totambolaka na se awa mpe na mabele, mabele mpe ezoyoka. Mama, luka singa tanda bilamba ubi okozala bilamba na ngai te kokauka mpo otandi. Oyo eza singa na ngai, singa na bino yango otandi bilamba eza ya kokauka, okoki kolongola te otanda. Mama, eza nini? Ngai na yo tobanda koswana. Mampata oza mwana te. Okoki koswana na ngai te mpo oyo opesa ngai bututu nakufela mobali avant soki nabali eza lupangu na biso babi e. Sikoyo nde babi asani. Eyebi mama azoloba ozoyoka ye te. Donc mama oyo azwi bilamba na ye oyo egata atie na singa oyo ya liboso. Yo yebi ke loi bapesa na kati ya lupango mpe mama na nga mindondo ke soki biso totandi bilamba bango bakotanda bilamba te. Babi tala atikala na ekomela pema singo so totali nyonso nga na ngai na mapata akoki kopelela ngai te nga nyonso oyo eza ya bino, oyo kuna eza ya bino. Ngai oyo sikoyo bilamba nani? Nga munatandi ya ye nalongoli. Sikoyo abwaki na mabele yango omoni nabwaki na kati ya casier. Bongo mama tokita tomata tobaluka na mabele na potopoto. Oyaki na singa? Nakanisaki oza mobali. Aza mwasi. Sikoyo na nani? Mituna yo moko ndenge otelemi na eyano yo opesi. Kobosana te ngai naza mwana Mindoski, nabimi mampata alandi e je suis mobala mokusa aleki taba na elenge. Likambo te to Mindoski abotaka. Mama, tika kolobisa biso ebele ebele boni boye. Mama bato sopa papa aza na droit tosopi. Abota mobali te. Tanda bilamba kuna. Nazotanda. Likambo te babi. Aza na droit mpo aza biso. Ebandi ndenge nini yo ozo bilamba mama na nga obwaka na se? Eza sens. Babi olingi kolakisa nao nini? Bino bomona lupango oyo pene ezalaka ni paradis. Donc soki toza na kati ya lupango oyo, donc tokokota lola te. Mpona bino eza tofutaka bino mbongo ya ndako. Tata na yo. Bino kana mbanga na koloba te soki wana oloba. Siko zapata par rapport ya nini? Tala, zalaka na mwa minimum ya respect. Eh Bercy, mama na yo akofinga mama na biso te, biso bana toza wana to accepter yango. Non! Mampata, nakuna poso koka kutu voix na yo te. Ndenge namonaki babi obwaki bilamba oyo na se, yo moko lokota ngo tia ngo na cantine. Mampata yo passe, yo yaya otandi. Soki bosala ngo te, bomona eloko nga na kosala bino. Kaka nde natelemeli bino awa. Kaka nde natelemeli bino awa. Te mama nini? Balekisi. Eh. Lobi pesa. Gros Pumbo, tia esprit, oza vrai chéri, tala terrain et les autres. Tia esprit. Azwi nga po eh, yoyebi kaka système ekoti te. Yo, yo to melinga na banga ba yo. Te, yo to melinga na banga ba yo. Te, yo na banga te. Eh, kobomeka. Linda nde aza ya bimba tala feti na beto en te na beto en détail ino ozaka no makasi na respecte ye mapata kota kota petit na eza bien kota ba yo beto te moto kota kaka nzambe nanga kota kaka mama azali kota kaka mama tika bango mama azali bino lelo nabeta bango lelo bango mama makalu tolukila ngai eh Bercy nakufa nakotalisa wapi tata no akufa atika lupangu oyoki yango ozoluka nini bala bazanga sa Triomphe pas de moi, surtout cela. Nakotatola bolingo na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai na masosaleli nga Nzambe o moko takosala ngo nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te yango nayembeli yo kumama na yo mokonzi na bakonzi. Naekotatola bolingo na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai na masosaleli nga Nzambe moko takosala ngo nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te yango nakumisi yo kumama na yo mokonzi na bakonzi yozali Nzambe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama napesa yo Yawe kumama napesa yo Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama napesa yo Yawe kumama Yawe kumama nayembela Yawe kumama nakumisaranye nayembela Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama Yawe kumama mama mokonzi Yawe kumama Yawe soki yo te tokokulisa Yawe kumama Yawe kumama lokalo Yawe kumama lokola bana na si ya solo Yawe kitoko kumama Yawe kumama Yawe kumama Nzambe na ngai mama na yo libela o kumama Nzambe Yawe na ngai kumama Nzambe na ngai mama Nzambe na nguya kumama Nzambe na nyonso osalelanga uta bomwana kumama Nzambe na ngai Yawe kumama Nzambe ntina bozalisi na yo ezali mpona kokulisa oyo akela yo. Ozoteka? Combien na moko wana? Ya yo moko to ozotekela moto? Mais nga nalingi nasomba yo ya ebele, mais tokoma mpe ba client, nakoma ba client na yo, namemela ba client mosusu pour que nasomba ya ebele. Okosepela nango? Papa, nasepela makasi, mais awa ekoka te. Ekoka te. Nyonso total esali boni? Non, biloko nyonso ozoteka na ba mai nyonso kozala combien? Non, oyo ya ngai. Bongo ba chips? 5000. Nyonso 5000. Ngai napesa 10000. Olinga 5000. So na biso 10 000 okozwa te. Bon, en fait, po te toza na anniversaire ya mwana alinga ba chips mingi. Mais nalingi tokutana na yo pona oya ko jour ya fete na ye oya kosala yango na kati ya lopango epai na ngai. Oya kosalela mwana na ngai mais nakofuta yo. Ça va? Ok. Euh, okoya mokolo yango t'en fais pas, t'en fais pas parce que nalingi simba oyo. Non, excuse moi c'est pas grave. Allô? Oui. Nani? Asali su nini? Asali su nini? Nani yango? Non, c'est ma grande sœur. Non, non, yaka siko na okata. Elle a fait quoi? Ta grande sœur a fait quoi? Elle a fait quoi? Monsieur, dis-moi, elle a fait quoi? Hein? Elle a fait quoi? Babengaka telefone babe yaya akangami nzambe na ngai. Allez, tiens ça. Zwa mbongo. Ça va t'aider, ça va t'aider. Hein? Ça va t'aider. Si ma carte de visite, obenga ngai. Hein? Obenga ngai. Hein? Hein? D'accord? Hein? Hein? Allez. Kende so mbongo wana ekoki te. Après tu m'appelles, nga na bato mbongo mosusu. Hein? Je vais t'aider. Hein? Nul ne tiendra devant moi tant que je vivrai. Je connaîtrai que tu m'aimes si mes ennemis ne triomphent pas de moi. Surtout cela. Nakotatola bolingo na yo Nzambe na kati ya bomoi na ngai na masosaleli na Nzambe moko takosala ngo nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te nakoyeba kolingi nga soki banguna na nga balongi likolo na ngai te yango nayembeli yo kumama na yo mokonzi na bakonzi. Ikaninganinga ku muchima ku dituku tshonso Nzambi wanyi tshendelela. Aba nzinzi pai Nzambe. Ah, maman Dal. Bonne. Oza bien, bon appétit. Oza bien. Azomela mwati papa. Ah, ah, maman Dala na mino pembe ozalaka mwasi kitoko oyo maman Dala. Papa. Namonaka mikangakangakanga mikangaka mingi mpona nini bongo maman Dala? Mpona mikangi te papa na bana nakotalisa wapi? Tika kaka navanda papa nabokola bana. Kaka Nzambe ndenge atindela mwa lipa oyo natekaka. Nafuti bino ndako. Kudia na nga kaka. Ah maman Dala, yo na bonbon en tout cas bozalaka bina bien makasi bino mibale hein. Ya ne papa, papa azalaka ne malamu. Kaka kisida wana ndenge kaka ebeta mutu pa. Makambo nyonso place ibebela. Okanisa te papa, esalaka nga pasi na motema. Non, kotia souci na motema te. Mais maman Dala, lelo lokola papa na bino na lupango nyonso te bovandaka bongo, nalobaki lelo funa sepelisa maman Odala. Lelo maman Odala azwa mbongo oyo yango na alingaki yo olamba ata soso mosu nyonso omoni okolamba nga naza papa na bino. Eh, nakabeli yo lelo yo olamba olia. Ah, merci papa, Nzambe apambola yo. Bonjour papa. Bonjour. Ah, Eh, Nzambe apamboli lelo papa akabi nga 5000 ah bon? Nasomba soso na bana nalia. Nzambe mpenza apamboli. Eh, bien na mbongo na te. Nga soki napesi moto mbongo fo yo oloba alakisa. Papa, eza ndenge mabe te. Nalingi kaka juste ke nabakisela ye lokola yo opesi ye 5000. Eza juste kaka na obakisela ye. Mama lelo nalalaki wapi Omoni ba mapata geste merci. oyo Mais efongolela bato. Nzela na Merci mama Nzambe apambola bino. Eza problème te mais awa ozozo osepeli? Makasi. Papa Emma apesaka ngai. Soki apesi ngai te mokolo wana omona apesi na maboko ya Bercy. Eh, naya kokuta kuna na ndako oh, papa Emma moto apesi mama tolamba matembe. Eh. Nzambe apambola bino mama. Ça va merci natiki bino. Eh. Kimizala. Eh. Mama Odala. Papa. Mama Odala. Oza na secret te mama Odala. Aza mwana te. Ah, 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 nga napesi yo mbongo nayebisi oyebisa bato nyonso te. Abo mokolo napesi yo 500 dollars ma. Ah, papa wana 500 nakuloba te. Wana kutu na longwe na lupango. Ebandaka na moke nsima ya monene. Yo sikoyo ya moke deja osali boye. Abongo yebele. Papa, Ay mama Odala na regrette aussi. Bombaka secret na regrette papa. Ah, papa, limbisa nga kasi. Bongo mbongo yango ezalaki ya kokana. Yo opesi mwana opesi ngai. Sikoyo ekomi ya kanda kokende o oza na secret te. Nga nazwi. Secret nini okozala na yango? Nayebisi yo oyo nalobi ekotikala bongo. Nakolala awa, nakovanda awa. Seke yo okomi mobali nga akomi mwasi. Nakovanda. Totala na yo. Namoni eleki. Yo mpe eleki. Yo mpe eleki. Yo mpe eleki. Yo okamwisa nga. Comment ba parents no bakoti ko pa bato 4 jours. Sans que babenga yo, sans que ata mutu moko ya famille aluka yo. Liboso nayaka nde. Mais nabala yo te. Nayaka. Jita nabala yo te. Ata yo moko ozoyoka ata soni te ke ni koka ni ata eloko epa na bino mozoya olala 4 jours. Kenzo, yo lelo oluka koka pa na biso. Oui. Yo lelo oluka oyela nga koka pa na biso. Ena sens te. Nayebi soki okolala awa te. Lobo olala na chambre leki na nga zeke. Yango olala. Nakolala lelo na yo. Ah bon? Nakolala na yo. C'est que yo komi mobali nga komi mwasi. Encore olingi koyoka te nayebisi yo déjà. Ya na sens te. Olala awa. Olala awa. Nolala. Tokotala na yo. Ozo insiste. Total. Yo lelo oluka ba parents na ngai. Yo bosongo ba dépense nga na sela yo. Yo okoluka ba parents na ngai. Ekomi rappel. Lelo nga nakomi bolo. Simba mégaphone Lelo nga nakomi bolo. Tout comme ça bayeba ke. Na ba nyonso nga sala pona yo yo. Nokende te. Okende te. Naza awa. Olala na chambre na nga te. Na nani? Oui, olala na chambre leki na nga. Na olala na yo. Ah bon? Na olala na yo. Boni makelele boye ko. Kenzo nini yango na bana na mwana bato? Mama, est-ce que mloko Kenzo akobengana nga mama? Na ndeni. Kenzo akobengana nga na lala chambre na ye tata yo moko. Mama vanda ndako yango. Ndako yango kota okelala. Kenzo boni boye ko? Vanda awa. Nini yango? Mais maman na comprendre te. Ozo comprendre nga te. Nga na ye mwana yo. Na ndeni. Nga na ye mwana yo. Ena sens te. Nayebaki ye mpo na nani? Nani ayelaki nga na ye? Ah bon? Nani ayaka na ye? Ngam nayaki na ye, ngam naboyi ye. Mpo na oyo ayaki awa. Oui. Nde ozobengana ye akende. Mwasi ya soni oyo ayaki awa. Kenzo wana soni te. Omitala na kitalatala bote oyo nga napesa yo. Kitoko oyo nga nakaba napesa mpa na yo. Oke balela nga mwasi ya boye. Nde oboya mwa mwasi oyo. Jamais Kenzo. Kapone kosimba nga te. Opesa nga kanda. Mama, yoka nga. Na yoko nini? Lelo soki Zeke ake kolala epa mobali moko asali 4 jours, etant que mama moboti oko sepela? Idee wana owuti nango wapi? Ok, merci nde ozangi reponse. Nabi bima kolala. Oyebi famille na biso très bien. Nayebi yango ke kosala ba erreur te. Eh, tata lopango na mama lopango anaindaka anapelaka eh. Anapelaka di mama kwe di tata kwe. Ah, yango bino bochangeaka cri te bani atako bamusicien bana na ngai bachangeaka me bino banda bokota lopango anipendaka di mama kwe anipendaka di tata kwe anaseka mama swahili ebeba eh, bino bobebisa swahili bosisa sokosa swahili eh. Eh? Wana ba cri ya kati ya ba licencie mama. Ba mama bavandi ana papa na bana balamba za mama tochamwaki tokendaki wawa te eloko. Eh, olingo melo komela mama ta kazo komela. Likambo te bana Oh ba licencie na musala. Likambo te bana ngai. Oh, ne ovandi we kitoko makasi. Eh, mama nande boya mokimi ekotaka na papa mikora koza. Calme, c'est bon hein. Nalobi eh, oyo ya molai lokola molai lokola cameleon mwana oyo mpenza acamwaka me nzoto ya kitoko aza nango nzambe apesi mwana oyo nzambe na ngai. Kotula nde numero 1 mais soki otali ye bien boye baza bana basi hein. Hein? Nzambe asala basi baza kitoko bana ngo mais. Sikoyo yo oyebi ndenge nini baza kitoko bana basi? Nakomona kaka mama omonaki basi basi kitoko. Ah, baleki mampata te yaya ah, mwana na to mwana na to créa bor wana bor so to créa papa tika mampata mampata nano mona mwana oyo te azo kozwa mama a exagéré un peu na bassin mais na bobo ah, tika papa nga mibali oyo bazwaka bana wana baza bamibali ya bandoki mobali nyonso ayaka wa azwaka bana baza bandoki Oh, tika papa, tika nga naloba nayebi tina. Eh? Donc, Likolo ekitaki heure nini? Zongisa likolo place ezalaki, zongisa na malebe namonaki te. Yango nazo sentir naza déséquilibré. Zongisa. Euh. Likolo ki ekiti nga na kidiba bona moni. Kiti lokolo anapendaka anamenaka yo nde kiti lokolo. Eh mama ezwaka ye mwana ye kofuta ndako. Mama po yo oyaka pamba pamba te yango na kamwe. Naye kotikela papa makoso. Apesaki nga 10 dollars nalamba makoso. Bongo nani apesaki 10 dollars? Papa moto apesaki nga 10 dollars mama alobi na ngai nalamba makoso bongo namema na kuzu tokende kolia kuna. Yango mama nga nakendaka na kuzu te naye kotika bino mibale bolia na bino. En tout cas bomela masanga esala bien. Baruka, Baruka, regardez-moi en face. Tourne-toi, tourne-toi. Mwana na maboko. Opesi bino bokende kusu, bokende kosala, bokende kolia. Malembe, bato ya lupango bakoyoka. 10 dollars ewuti wapi na poche na yo? 10 dollars na poche na yo ewuti okokende kosoka makoso kolia na kusu. Indoski, nabangi eloko na ba AVC oyo. On a fait combien de temps? Ah, Gati. Idola makoso. Tozozela bongo loyer. Yo, na mwana, na kuzu. Mwana wapi? Mwana yo. Oyebaka te Kabila. Yo namoni soki nalandi bino na lopango oyo bokotika nga bino. Yo lokola navandi nie, namoni lokola ngai nao tozoyokana makoso na kuzu ebandi ndenge nini? Trop c'est trop Mindoski. Ngai oyo. Nabeta liboso. Na nani? Na nani? Nayebisi yo liboso. Donc ngai. C'est quoi ça? Omoni mwasi na yo oyebi nga bien te bebe nga naza mwasi basakanaka na ye te bolia makoso na kuzu banda lelo kenga nasali boye loba na mwana na yo komi ye azala mobali nanga bazokana kolia madesu na kuzu balia ndenge balingi ngai na yo lelo ko mutu mutu akokabola biso aza te donc na chambre na nga okokota lisusu te ngai na yo mari femme division corporelle nalobi boye yoka nayebisa yo. Pardon, imbécile, pardon. Sikoyo nyonso osenga pardon po ani? Yo mpenza babi kapa kimi soki akimaki te na ngai nakangi olinga omona yo na babi botemi na mi bokangani mpe na nzoto bani bana mokoni eh? Yo ozoluka papa no makambo eh? Oyebi ye pa agotie malamu ndenge azala na kati ya lupango wana. Yo oza zoba zoba, akopesa nini? Moto aza voyou ndenge wana amelaka diamba na lupango, azala na moto akobanga te. Ale mobali oyo omoni kozala nde ye wana. Tokende oke kofunda. Ye ye merci pardon eh kofunda nga te pardon papa oboma ngai. Merci pardon kofunda nga te naleki na yo yaya. Otiki? Natiki ka lelo. Osala lisusu te. Namona bino mibale na ye te. Soki nga naosala boye mpo oza naomonoka lokola bonbon. Yo na bonbon boza baleki na nga. Nakolinga te bobeba mpo bopesa biso soni na lupango. Oyoki? Tala exemple ya bonbon ndenge azala. Mwa malamu. Omona kasa na makambo ya mibali. Mbala suka. Ye moto akangaka nga makasi nga na olinga na nga te ma okanga nga kaka. Eh, Gladys, oza mwa mukie. Depuis quand? Depuis quand? Mais nazotala depuis quand? Depuis quand? Ebandi kaka sikoyo ti wana yo moko tala. Telefone ya mobali esonne, mwasi azwi azotala. Yo moko tala, azotala omoni, otali nini? Okotuna te eloko nini etindi ke natala. Tu as vu quoi? Oh. Nakamwa te mpo na nini? Oyo nini nga namoni? Namoni bakomi ma première fille. Ma première fille eza nani? Edwige te? Ma première fille Edwige, Edwige te. Depuis quand mwasi asimbaka telefone ya mobali? Oh, telefone c'est un bureau ya mutu. Okosimba telefone ya mobali te. Allô ma fille, euh, j'arrive, euh, tu me donnes quelques minutes, euh, nami changer nanu, j'arrive. Bureau, bureau, bureau oyo tokoma ko utiliser moyen ya facile ezali telephone. Telephone eza na ba secret ebele, telephone esalaka musala ebele que nakoki kokende bureau te mais je peux me communiquer avec quelqu'un directement na telephone. Donc je n'ai pas le temps ya kozwa peut-être transport kokende pa mutu mais nazopesa ordre à partir ya telephone. Donc la femme n'a pas droit ya kozwa telephone afuyaka telephone ya mobali, azwaka pantalon atiaka maboko na pantalon ya mobali kotala koto soki nini. Non, une femme qui prend le téléphone ya mobali na ye, c'est la même chose na moto azozwa telephone pendant que ngai napesi ordre te, ozwi telephone olanda ofuye oyeba Qui m'a appelé Entrant, appel entrant, appel sortant. Non, c'est tout ça, c'est du vol. Eza musala ya muyibi. Eza ki muyibi ozo sala. Donc moi je n'ai pas ça. Donc nalingi biloko wana te. Tu me fais passer le temps. Je me change naza na rendez-vous à faire. Allez, moi na soso yo, allez bosala makambo tout ça. Petit na nga kande na oyebisa oyebi mosala wana eza jeu te moto amemi yo na ville il faut kaka biso balicencie nde tokota ville moto nyonso akota na ville te n'importe quelle fille te kaka balicencie lokola biso balati lopele bama batakuti basuka na cité lokola amemi yo kuna ocomprendre mosala il faut futaka mwa quelque chose ça c'est bon hein yaya ntango bokoti yanga bobe na nde loo moo te en plus ebi mosala yango mpe eza no mpasi Ah, mapata tika baje oso omesana yo kutu okoma okende mokolo mosusu nga navandi repos na ndako yo ozokende ka peti na nga ozozwi je na masolo ye nango bien efungoli nango nga bajo nakoma ozwa nanga mpe bato ya bien mais eh, mokolo mosusu okute na bato moko mababe mokolo mosusu okute na bato moko oyebi na vie ezalaka bo lelo ozwi lobi okiti nde ezalaka kaka kaka ndenge ezalaka ndenge ozovivre peti na nga kosambasamba te okateli biso mwa ya moke moke okata Sikoyo ya nalobi eh, montant ngo combien? Sikoyo fallait bo expliquer nga nao ndeti bien. Soki nakutani na chinois akopesa nga combien? Soki nakutani na angolais akopesa nga combien? Soki nakutani na indien, faut bo expliquer nga batu wana nyonso. Faut oyebisa ngai. Oh. Kasi yo moko faut oyeba ti oza mwasi ya valeur. Babandaka ka sante. Nalingi eloko mama biso atikala koyeba yango te yaya. Makambo yango eza nde bien moko. Oyeba nde nini? Mona mpe nolamuki boye olamuki na 50, olamuki boye olamuki na 100. O trouve o se retrouver na Nazalaka lisusu na franc congolais te. Nakobanga cité futaka te nde masolo. Keba kebima kota na pala. Eh kota kota yo wana. Ah amona o te, amona te na o surveiller. Amona. Ezi na ngai. Eh petit. Petit na ngai bajenda petit. Na ndenge ya jete. Eh jenda nyonso eza jenda. Super! Super! Navanda nanu. Bosco mbongo. Mo. Ah. Mo. Vanda nanu, vanda nanu. Nga koganga te. Eh. Mbongo. Pesa pesa. Ah petit. Bimisa nyonso eh. Oyoka. Pesa nanu. Yo konte konte. Yoka na biso oyebi ke ekoka te. Moni ya ba héros. Esimba te ba soir. Ya na pesa na bongo. Eza ba avant. Omoni na soir ya otokele nga lelo na olanga mona pa. Yo kende ka soir ba 1 heure. Oyebi yo ozongaka wana ekouta otambola. Oyebi kaka ba vagu. Beti na ngai. Anaindaka beti. Anapelaka. Tambola kende butu kaka bayeke na biso awa na butu na butu na butu bato baoya kota biso ta bien te heure wana oyeka otoke oza nga moko un temps masolo un temps oye yango oye yango lopele nini makambo nini yango yo omoni e lopele naleki na ngai doti biloko ebungaka na ndako bambongo ebungaka na ndako donc bino bato nde botindaka ye aya na bambongo awa mboko eza mboka ya mboka ya bana bana aza mobali ekipe te nga problème nanga eza mbongo nga lisanse na mosala wana te nga mponaka te eza mbongo yo kutu obima na kisimbi tala motu peze azo pese moto ezo pese ata aza mobali eh faut kotala mobali nini okomi na leki na nga na olinga eloko wana olinga te kasi loba makasi bato bayoka nga mpe na revese yo yo mpo okota na monde yango eh mama bino ayebi yo te oh yo mpo oza mabe mpo yo mpo osala yango Kakwena mukwabu bwa buwewa. Haleluya. Musangu bulakai wapo bwalu bwanyi moi. Ipo msangu bula munyi wapo bwalu bwanyi moi. Bonjour. Oui, bonjour. Oluka nani? Non, nazela chérie na ngai ya Kenzo. Ah? Chérie na yo Kenzo, telema non, tema. Telema. Nga nde mwasi na ye, nga fiancé na ye. Quoi? Nga mwasi na ye. Eh? Oh nini oh, eh? Tourner. Ah! Nini o makele boye? Kambanga. Eh. Eh? Oyo eloko nini oyo? Eh? Kezeke, oyo eloko ni Kenzo ki olokota. Baluka no, baluka. Oh, il faut pas me toucher comme ça, s'il te plaît. Complice nyama. Complice nani? Mabe eh. Marie, oyo eloko ni Kenzo ki olokota oyo zeke. Ah, mutu aza eloko te. Omoni eloko elo elo nini? Elo ezali. Yo oloba na ngai. Te, Azida na osepela te. Na yo mpe komotelemela ngai. Te, na osepela te. Ah? Oyo eloko nini okezaki ozwa oyo te oyo mpenza ozwa courage ya oloba mpe liboso na ngai zeke na yo mpo otelemela ngai na bodi yo mpo na laso nini bazoma perpète yango osaka na ngai wana oloba na ngai oloba na ngai yo zeke yo ale tansi bima aobima te aobima te aza bima leka obima te oyo eloko nini o vraiment tala ndenge alati vraiment Ya likambo ya motema soki moto alingi yo te eloko nini yango esila te mbula ebeta ekatana ebongo soki bolingo esili yo oforce yango aobima te. Zeke na yo ozwa courage ya kotelemela ngai likolo ya eloko etali tolo ba façon azali aza eloko te aobima te yo okobima te aobima te eya question ya bolingo soki moto aboyi yo oke na yo eloko nini esila te mbula ebeta ekatana kayo bolingo so esili kayo zeke voilà eza nini Aye ekomi salle de jeu ba makelele. Nakula mingi ya koloba te. Omaka nde omonani boye bima kaka eh. Leka kaka oya opona entre nde eloko oyo na ngai Gilda. Hmm. Ye Kenzo. Te leka na o. Eh. Bima kamba moko pona. Saka choix na yo. Ok. Wana posa nasala choix. Nde na posa osala choix opona nga mama mpo eloko eyaka lisusu te. Ok. Sala choix mbala moko. Gilda, pourquoi olingi eloko ebombami na kati ya motema ebima kaka boye po batu tout bayoka? Kasi ayoka kende mbala moko ti. Yo Ok, mona c'est yango bon, te. ok, c'est bon. Choix na nga nasali. Hey! Ah? Oui, motema na nga ezali Mwata awa. libala eh. Laisse-moi. Ne me touche pas, ya Kenzo. Tu m'as menti. Ok, merci. Non, c'est fini. Non, c'est fini, Cynthia. Ne me touche pas. Laisse-moi, s'il te plaît. Pardon. Ne me touche pas, laisse-moi. Cynthia, Cynthia. Cynthia. Kenzo. Kenzo lelo yo olobi ke ngai te Kenzo. Opréféré mwana oyo. Kenzo na nyonso ngai asalela yo. Kenzo ke naoka na mai. Julia. Combien de fois nayebi soki otika nga? Wana posa oboma vie na nga. Kenzo ngana bo. Wana posa oboma vie na nga. Julia, na bengana na yebi soki otiaka makolo awa te. Julia. Bolingo nini esilaka te. Kenzo. Julia mbula ebandeli osila. Oza ndoki? Kenzo. Mais non. Ata batingama na mona ya ba film. Nayebi soki nalingi yo te kotiaka makolo awa te. Wana posa na boma yo. Maman de la mambo oyebisa ngai yango wana. Mama tika ko. Papa Masasi apesi bino 200 dollars. Aye na mutuka awa natala kaka mutuka pon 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 papa akiti. Oh mama naza presse nazokende mosala moyen eza te zwa. Natala boye 200. Merci obike maman odala ngai na ba visite ya papa Masasi wana kuna ngai namona yango clair te. Soki alingaka bongo e soki alingaka mpe Bercy mama nayebaka te. Ba mbongo kutu 200 oyo lelo apesi eza moke. Eya komona ba 800, komona ba 700. Eh. Natuna bombo bombo asekaka nga kaka. Mama, likambo bamemaka yango malembe malembe. Mwa montant wana ndenge oyoki, yo okanisi nde navandi boye naza mama kizengi. Okoyoka lobi lobi nasimbi nzela nake libwa. Nakoki kokabwana na mindondo na ndenge ya mabe te. Ata aza munoko apelaka na ye totala kote towuti ozolanda naza mayele mais eloko na mitunaka tata wana nzambe moto atindela ngai ye to awuti wapi. Maman Odala oza na bana basi na kati ya ndaku jamais okoki koloba ke nzambe vandisa nde bana na yo mibale otuna bango bango nde bakoyebisa yo verite po mutu moko akowuta kada le neant te boye aye 200 lelo 800. Yango wana emo mpe naondima mpo namoni bakabelo na motu. Mama Odala ya Bercy wapi? Bercy ye moko atiaka yango te, yo nde otiaka tiaka yango na motu na ye. Mama Odala nga nakei nanga ti na ndako te. Likambo te mapa oyo oyo nalongolaki mpo na yo ndenge olobaki ya milayi. Eh. Ah mais asolongoli nga. Kasi oye ti na ndako bozwa. Likambo te mama. Tomonani na ndako. Ah Nzambe azwa lokumu. Nawerisa oyo esila. Aya kopema ata pongi. Nini papa na nga nini miso asali nini donc likambo nini yango yo miso esali nini sola javel boye o mai javel outi miso esali yo nini mama odala okoloka te vraiment nini yango peut-être quel petit papa tokena kota kota mai kota Zoba se wana yango. Zoba okay. Miso ekomi Ah. Bongo mai yango asukoli yango na dusu. Eh? Eh mama. Alobi petit a trahi. Petit a trahi. Eh. Petit nini? Mama Odala. Mwana azolela ka petit a trahir bandeko nanga. So ndenge aza na masolo ya Javel. Bongo yango Merci. Merci. Eza nini leki na sima kuna babi azwa kolela petit a trahir. Bonga na yebi. Ye moko yebi makambo nazolelela petit a trahir. Misu kuna mwaye te bazopopola ya Ebonga na yebi. Gladys kafumba na mutu boye azwa kolela nini petit a trahir eza nini ko tazoganga bongo mpenza. Mama oza ko se tracasser likambo etali yo te nini yango? Nayebisa bino bosambela na Gladys eh. Oui. Ya ozwa bilamba na yo. Merci, problème. Ah, kende Gladys, pardon, tika ngai. Moi eza makasi. Eza nonga bongo. Napesa mai. Simba ye malembe ko. Yaya, oluka eluka nanu kisi oyo medecin akomi yo oza susu. Kisi ya kolia te. Bebe, olia nini? Nayoki esombelo bakisi, nasombelo nini? Nana besoin bonbon, nana besoin bonbon. Mais yo olobi ozoka bientôt omela nanu kisi après toluka bonbon non? Nga na nake esombaka sikisi. Yaya kende na osomba kisi. Yaya oza na besoin bonbon. Nana besoin bonbon. Nga nake esomba kisi. Somba na kisi. Zeke lukela nga bonbon Zeke. Zeke, sanoki. Oncle, namona bonbon. Omona ye zala calme. Hein? Nayebisaka omona ye. Nzoto ezonga na normal. Ih. Siko douleur yango eza wapi? Pasi. Namona bonbon oncle. Zeke! Bapeso mayo mela. Non, bonbon. Likambo Nzambe asala, soni ezwaka bato na makolo te. Yango wana bato bakoma kosala n'importe quoi. Mpo tata mokolo lokola tata wana ayaka o na mandefu ya pembe bongo mpena na mono ya moke lokola bonbon hein? Soni te ayaka mpe donc ezopesa ba bisous na mutu bato baza komona baza koloba balabala coin ti coin bakomi koloba nga kuna komoka soni na place ya tata wana so nakoti na lopango na tali mwa mwana yango mpe asalaka makambo lokola innocente moko bonzoka mwana mabe yango balobaka ebalo eninganaka te na se na yango bangando bazalaka tu peux imaginer ça. Papa, yaya o continuer ka ba fièvre. Oh. Ba fièvre nga akanisaki ezo leka nango ezo continuer kaka. Est-ce que tu gardes? Na bakisi kuna, bakisi ya fièvre ezali, okopesa ata calmant te. Napesaki ye na butu, ngai nayebi kaka ke fièvre yango esi esili, ok ezo continuer kaka. Ok, Petty, ayela nga chemise na nga tokende kasi na hopital. Non cherie, pema na yo. Nazwa kaka calmant napesa ye, tokomi pe dejà ata heure tokomi, tokomi après midi, tozela kaka lobi na tongo. Vanda nye. Ba biso heure oyo basala ba examen, tokomi heure nini? Alie dejà nde aza wana ti. Ma belle, yo omela kisi ozonga na chambre. Est-ce qu'elle est? Kolia yango kaka ba gateau na ba jus oyo azo melaka melaka boye ti. Non non, ça ne peut être que toi. Mwana ça fait deux jours yango ya zoba depuis lobi ozoba nanga depuis Eza deux jours te, ezalaki na minuit ti heure deux jours esi ekoki. Comment tu peux être aussi négligente ma chérie? Boye mwana akomi boye tala regarde. Hein? Ovandisi ye na ndako ndre mbongo eza te. Obosani Gladys na azala leka ko gravise makambo so amoni yo. Eloko nini yango ozoka grave yo omelaki se fièvre. Attends, demain matin tu me trouves une solution. Lobi tokende hôpital. Yo so mikolo baloba kanga munoko na po mukolo kozua kaka miso ya tata na yango ezali aosekisa nga naopekisa oti naopekisa longo na wana mama yo ozwa kisi ya kangaka. Seigneur, fais avec moi de grandes choses, afin que ceux qui me verront puissent te glorifier à mon sujet. Tous ceux qui sont ressuscités avec Christ, leur vie est cachée dans le lieu céleste. Alléluia!